Donc ba biso lelo soki ba lobby ke ba obenga ba bassiste mon ba leka lelo na Congo ali kana evre na eto eloko ne mo o ya beta we kanga bazinga luketo wana mutako boya sati to to sola pena bien Oye landi, ole aya susa ya kite, oye landa ke zaki 7 jours de la semaine, na beta nyoso, na beta te, oye landa ke zaki, kombo na honi ni, eloko to beta, o persia buaka kombo na honi ni, sans poto, sans poto, na beta tu, to yoko beta, waa, a beta sans poto, na beta honi yoso, moni ke to bandai na ingeta, ifale aya susa na sans poto, aya kite. Toujours bah bien fait toujours exploit ya ouais rassemble droit de la forêt la Alex Nsima kobosa na te moro tezuya moro tezuya il faut que expliquer mon kilé ba anto na catastrophe loin de la forêt donc voilà quoi Alex Nsima en tout cas bouge la rang à boyo quand tu es là même pas tout on va pour une heure de temps 30 minutes Abiki Maramoto Bozana n'a pas besoin d'un son abino calmement posé. Donc, ils ont un problème. Mais vous êtes là, mon route est une maman à l'homme. On a beaucoup de fois, tu vas son an. Oui, maman. Oui, maman. Oui, maman. Donc, son an à Capolo, c'est à des fois. Voilà, merci beaucoup. Si ma équipe est résidente. Dino Loba nan boni. Ouais, Alex Tima. Ouais, ça va. Nan Tima na wini. Master Bino de Bola Nabiso na baline bozana. Soki so ya Dino Loba bien na télévision. Bolobiso, bolobite. Tu voyais bané de Osa. On me yen a otise. Et yo yo kanate. Na yo ke dina yo waka yo. Nam na sa na yo. Et yo ko yo ka. Yo ko yo ka. Yo ko yo ka Dino te. Pas yo zana WhatsApp. Yo ka Dino te. Goto so. Nga na yo ka. Tiko wa kese na yo ka onde. Ah, bango. Tu na no bango kese. Ouais. Ouais, Dino Loba. Sine din go. Calme les abonnés. Ouais, ça va venir ni terrain. Ouais, Teresa n'a pas pépélé. Teresa pépélé. Oui, hein, fiston pépélé. Soko yo ki, ozo ka Dino Bas bien, oye bisingayi, okan kontre, soko nga ozo ka nga bien, mais soko ozo ka Dino Bas bien,
au lobby quoi, voilà, parce qu'on a utilisé éco-cancellation, donc voilà. Hein. En tout cas, Wenge, Nancy Boyoki, Yé Azapena, Mundasimi Baz, Nassimana Wenge, quoi. Dino, Batoubazan a posé la Yéba. Yokota Wenge, quand est-ce qu'il y a adhéré à Wenge? Nena Zaboué, bientôt, na avons de 9 ans, 10 ans, kalate. Na avons fort, ngai avant na Boué, Bilelo, na Zalarana, en opération Dragon. Na kala, wana na mouké. Okay. Tout ça qui n'a pas pirogé, pirogé à Zoyemba, Bako Jacques au Balongwa, Baoyemba, Nana, Obeta Bas. Wow. Et ça, l'ike, Tangu, Babouka, la Samba, ba série à président Joseph Kabila, Nambemba, Babitumba, Webi Makala, Babouka, la Samba, Nabatawana, et ça, l'ike, Natika, Ouenge, Nakomo Beta, la musique religieuse, Ndez à la Kaka. Ouais. Maintenant, Tangu, que poto ba umela ka ba umela fa activité ça souté répétoté lo monte ndena kendaka na kombeta musique religieuse et ça li na 13 na yo songa siko wenge omoni ta na yo songa histoire ça la siko boy na na 2013 ouais donc histoire ça la boy ta nga na ye na saki na pale ve na ngamo bo leonganga ateka abanzembo na masamo bo fa bason mena ve ona leonganga so ateki nzembo batwa betela ke guitar selo ya muni ke babeta penza na esprit o yazo lingela te po ateka nzembo bon yango masana fabika sa benga ki fa bason pardon abenga ki ke yaka jino yaka ve mo leon sa ora posa na oto mikana otambola na epo aboya ba guitariste fort ngape na komiona na su guitar na ibi se ve yemba na yo qui notre place en Oyemba bin mutuna oluka yeyot bongama tokende et pas président Nabiso président Nabiso Weranson o totekele nzemu OK to komi wana wana de asina longwa kala donc histoire exacte tala ka opération de goto sai obi wana yo solo mwa deja operasyon Dragon donc kala pena. Na ya ka soute aktivite zala yi soute na tika nanga na mwa beta na mizika nzami. Sikoyo, ta otokomi na pala praise vele yo abandi oyemba. Nga na obeta guitar. Praise a otala ka nga. Ta otosisi. A ebisi vele wana bi. Nzembo isa na mwa bien, men nga na sepeli ka na gitariste. Oh ya. Wana zoe ba wewe suti kuzaga na operation Dragon. Aye ba suti ngapi na fundi kwa nye? Tala ka kala na na lungwai ba buka ila samba ba 2007-2008. Bon. Na yezo nga 2013 don tamulai. E sali ke? E to kati presa bi bon na somba nze mote me gitariste oyo na sepe na effort. Atuni nga fanda rabi ngapi na ebisera ndeza la presa na uti nga palen ba nini? Ah, mm-hmm. Obet accompagnement bien habité, ngana bassiste. Oh na omeka bi non, bassiste obet accompagnement boende. Oh. Nabi oui na bassiste bi bon, toke la samba tonde na bité prese, so ezala pona bass, funa zonga ndaku, na se préparé ndezala kak. Abi non, obet a danger. Donc ta zo numéro na sala bo ça, azu $100 a pesinga. Abi mo na pesi pona guitariste. Bozwa, bo futa car ngana zuye men, Leon yo lukanze mo musubo ya. Do le ba somba nzembo ba sombi ba zwinga e batiki ba boyo somba nzembo do izage sengo mo pona nga fiana kuta fashe ba nini yo do yagi ma mususe ko mususe abive ezala ka bongo nzambe mtalingaki esali mabongo mena en preza zwinga ba zwi numero ezaka ba jedi abito ke la samba na bi pez ma mo bo esimba tena zonga pale na travail mais soki na ye na osepela na beta bas abia na okina accompagnement danger bon mardi ya kare ne mardi na yaka rep wana, ezali mabete. Nazipe gitara ba yaya bazaki na ba bassiste bazaki so tu anakuta ki Dice Bass, Eric Bass, na masa mususu mobimba bass bazaki tu abo. Ouais. Papa na zwa gitara, simba gitara na no beta wana sousol, batutu kimia. Moto na tembe, azwi mongwa bambinga la rabi prez, tozi bassiste vena ye.
Pour les agindeni, tant bon, on va au bêta, on a tiki balance, on va bêta qui na bouleversé, on a jusqu'au balance, on a sali, na bandeli, tant on a branché guitare, bat, on a bêta l'ingam à bout. On a bêta danger, et sali qui est présabi bon, ah oui, si l'y a, pour na tant on a isaki na studio, vient à bisou le fond, on a no bêta, et comme a qui est, so studio ba yezouai. Et comme il y a tant on a ingeta isalaki, présa, mais mingapi na studio, na ingeta na bêta, banzembo e belé. Donc, je vais vous dire l'offre pour être à Nyonso, mais je vais vous dire Kaboli à partir de la décollage. Ah, tout le monde en place, parce que l'offre pour être à la télévision, mais je vais vous dire la base de tout le Congo. Donc, on a venu à la palais, on a venu à la palais, place à ça, on a pensé à la beauté, on a venu à la donc on a respect, belé, on a mis le pot où, mais là, topo bandi, ma wifon di mara mikolo, va pas solinze là, quoi. Dis nos bases, nanya leli. Basi sona lofumwa lelike abete la wera ba bas ebele ba joana ba beta na bangote me abete la wera me atikala otanga kombo ya jino basi na mulona yade oh eza nango debate wana grand frère na ngai na lobaki yango peke avana ya so zwi satellite ye mutabeta ngo wana ngana ye na unti wana na yete a komi na ingeta tant na ye na ingeta fala beta nyoso ye moko e o sala album ali boso na kuta na ye nango yango wana ngabe na participe na kati na beta nze monet apocalypse apocalypse bela bolingo yanga na o wana na beta ngo na beta ba nzembo ya sebondo na nzembo ba ibolote ba twebele na beta ba nzembo ta ba 6 a partir wana ne presa yaki ko découvrir na bino chipe ki sai ici ingénieur ya bisi ke petio yo asana makambu fo pese chance Osomona, zele la fraise, maman a joué keke, na niveau ya France, na niveau ya Paris, ya Ebike, et zala yi bongo, na pesi ba mbote, na wawa bakula, mouvye Jibes, na Canada, na pesi ba mbote, sans oublier King Salem, moto na Nzambe, ba Ebike, na Tawana, King Salem, moto na Nzambe, Mauricio, wana moutu na nga ya kati, moutu de moi, donc, a Ebike, na Tawana, do Gino, omoni ya zaki facilité, ngana ko yemba yemba oyibike zenga luketu ekoma ike lofombo abete oboye yalo falikane kran abinga ite sa peti wana jino ok donc nazaki clair nakuta kiye abanda yiko beta ta ngana ye tokaboli oye landi ole aya susa ya kite oye landa kezaki 7 jours de la semaine na beta nyoso na beta te oye landa kezaki komo na ngoni ni eloko to beta o bersi abwaka komo na ngoni ni sans poteau. On a sans poteau. Ouais. Sans poteau. On a bêta tout. Tu es au bêta. Waouh. A bêta sans poteau. On a bêta en union. Ce monique est au bandana ingeta. Il fallait aya sous na sans poteau. Aya quitter. On a bêta inga moko. Tu es au bêta bon année la samba. Auto bêta va biloga seni to bandeli. On a bêta inga moko. Au monique va boire à Gino bas c'est pas que beau. Naya sous tu es au 7 jours de la semaine. On a bêta inga moko. Tu es formidable. On a bêta inga moko. Donc, au moins, il va style, on a pour côte sa guitare, il faut sa maille. Bon. Voilà. Donc, mon inza même taille par parcours ya moutou. Babiso, on a pas vite à rappeler, c'était Toloba a pété. Donc, on a mis ses mots boué. N'a l'inga royoka trop pour moussala et zala bien. Natala nan nous, bah, est né au bazala qui a fanga. Bah, fin abiso, père son âme, mimiche basse, on a idole nan quoi. N'allez là. Donc on a vraiment idole là, bango batika ba empreinte ya makasi. Ceux qui ozui Michel Bass, ba fait na biso Didier Masela. Donc ya ona lobaye ke non nga pende na yeboye. Batika sictir mon boye na ko deviété. Moni ba ya o bazaki afanga na ko nié bango te. Ezaka ke tamu suba comprendre ite. Moni wenge sozoya fo landa lokolo. Fo luka bas zo bete kokana na ba baso ba beta. Okay. Yango nde secret caché a wenge. Mais soso luka obeta biloko ya yo moko. Yango nde sala ike peut-être lingane zate. Don na zwa tan wana. Yango moni ke lelo. Kobeta na sebondo ya facilité. Akuta na babasista danger. Don ye soa zo beta. So ki a tche tsa. Yo fo beta pe brrr. Soa beti didi. Fo beta didi. Soko bo obeta wonze la moko. Neto solana obo. Eloko yo ngo sala. So nga na comprendre ango. Don nenge presa lo ba état d'esprit. Yango wana. Le problème ya wenge ya ngwana do bosa lelo mo boye na tamoko do weza ke yo signaler ngatinga na signaler o te tawo na yo kangana o to sanze la moko
Nasi bolanda biso bomona ndeto sala. Problem ya wenge kaka ya ngwana. Soki o comprendre ngo te ba cha o mupanzi. Dino bas, ngana ya maona kidi. Mais kobosa na te nazaka polyvalent. Na bandagi na debi donc na beta accompagnement na beta solo na mekape moi sente na beta ape moi drum moi munda yango ni presa no benga nga Gino Bass standard pakebo siko pakebo aza bato a munene wa me mara charge donc mon moni aneo ya makambwana grand saper tarande naza na leli Gino Bass longola moi linet na chapeau pour la bougar bat ba mona ta moi longi parce que izubata mana mikili ubumbi tro longola na biso mali les a ya usakana te mibi ba mali li mabe longola moi linet bata lo moi longi kwa tina matina moni Gino Bass ngala la bougar pou o bango ba zoli akuna yango pito da mako to donc normal quoi tina matina lobi tune langa Gino Bass na na beta mipende est-ce que participe na mipende Gino. Ouais, basi ya mipende, ngamu na beta, mipende, mipende. Iya, ngamu na beta ngo. Na beta album wana nyoso, kasi na san poto. Tina matina, osu réponse, donc, Gino, komo kalebo ene. Na beta wana san poto, donc, champion Gine, champion Gine Igwe, yebi na tan wana kutatinda ba mike, pona mamu wana, donc, champion Gine Igwe. Ngamu na beta mipende. Ngamu na beta, dozagi na bayalo, beba, nini, ngamu na beta, do, ezagi na san poto. Bana wenge tozana Gino Bass awawa bo partager lien to lobela wenge Gino a part nanu bass na wenge eloko nini oso accompagnant na yango eloko nini oso beta eloko nini oso beta a part nanu bass na oso beti kwa participation na osali yango deja wapi a part bass moni parcours nanga eza mwa mulai ezwa biso ta makasi parce que même manje mo musu religieux banzembo na banzembo parce banzembo na beta na lobi kasinga na tange ba album nyoso na tange lio na beta nga moko te na lobi boye na bandi otange lo album let's jour de la semaine banda na ati na z nga moko formidable banda na ati na z nga moko oyo nini oye le kaki yana san poto nga imoko donc en nga na ye na lobi po na bas te a part bas nengo za polyvalent a part bas ah oui nzembo ya parfait d'hiver nzembo ouais. Parfait d'hiver nzembo parfait d'hiver pardon oye toto beta na nini na nini oye le kaki nga mna beta accompagnement na nzembo ya ouais. Ya président golf. Golfe qui sont là. Aebi que tout ça la bongo. Ya wili pensé maebi que tout ça la bongo. Honorable Lutumba, ya wili honorable Lutumba na oluka yoko benga nana nko honorable benga nana dokoze. Honorable Lutumba. Aebi pena ki sa la bongo donc. Benga nana. Accompagnement banze mona tangeli wana na nyoba système na kati donc. Alex Omoni bayemba intervention rapide sokyo ye na présence était au okokotate. So ye wenge fozo nga sima oye ba ideolojia wenge zani ngana basiste tala ba basiste nye so baleka ndi bazala bazala ande ni so ngana esko salite esala soni funa sala akabo ye esala abien kwa ya solo Gino en tout cas to sepeli paske mizik bozo beta po sima wana baza wenge za yako vanda makazi me toza malgré tous les bêtes bien tous ces pays là tous en la critique est belle parce que ils biso bat parce que loba Gino musique na biso ba lobi si mana biso ezo yoka na mais on dirait senteka ya c'est ya senteka ya igom des yoka na trop musique na biso on dirait comme kende moi moke na mupanzi bino boza na sima wana soutir on boke na on ngene parce que wenge na biso ndenge beta ka tout droit
Mikolo to koti sente banda to ya na kata fumbwa. Ti lelo, sente mde domine fort kwa. Eza di ya kwa jina? Bon, omoni, eza na realite mona kolo. Bangana basiste, bas, guitar bas, eza guitar rythmique te, eza eloko ya ka komplete. Donc, ngai avana nyata bango batu babeta kafanga. Okay. O comprend? Oyo bomona ki keta msu sente zo bima esengela ki bongo. Me kuma pena tamo buwe soro yko na towa pe bongo. Eza nangwa ideoloji. To eza nangwa ideoloji esengela ki bongo. Me na tam oyo kalamingi te bo ozwa. Ntima. Oebi. Ouais. Ntima. Oebi. Ouais. Oebi na nenga fote wenge to sala de a fami don wenge ne toza boe na bino, toza la ka na bino, toza la na bino, donc, ma fan na biso tu na pesi bino ba mbote. So ki toza le logo a bien, so yo sen ke, ko pesa mwa ba felicitation e sala bien. So pe mbo beta mwa ma boko e sala bien. Mais, beaucoup plus toza na posa ba kritik, po to meka wo bongi sa. Mais so yo logo pesa bien, boko me la rabiso ke posa pe mou sala bien, po sala yo bien, ko ba sou sou ko travay. Jérémy Cosma, c'est l'opinion Césabo. Les anges de Wéran sont écoués à te, Bamote Nabino, on a vu que Bino Bossa a bloqué bien, mais Bamote Nabino est comme et puis Gino Bas, on a vu que tu félicites à ce Bossa la Moussa bien. Bossa la Moussa Nabino vrai. Mais, bah fanatique, il peut pas avoir exigence na Bamou. Il y a un moment où il y a un plateau. Il y a chaque jour. Il a créé un plateau où il y a un fanatique. Toza wana pona bango. Donc nyonso ba koloba pona biso so esengeli ko bongisa. Toza obligé ya ko bongisa parce que matoi na bino bakoko sangote. Ne bozana ouais. Bokoma na oreille musicale ya niveau moko na ebite. Vraiment. Donc toza la constant na plaque boko critiquer to bokosa la constant mo boye. Eza kaka obiso pe to sala. De la isi ke, niveau artistique na bino ya likolo. Oso mono. Antoka jino ba fanatik. To za po na bino. Ba fanatik ba Olobi? Linga roaming. Na bi ba fanatik ba linga roaming. Bon, ba si mou. Merci Tima. Omoni, sekre mo na vi. Na loba ki ya wana debi for rato. Wenge eza okesa munene, eza ekipe national. Tango toza wana ifuko yeba, president na biso alingaka nini, nini pe alingaka te. Donc, bilo mi bale wana so sana wana mutu, eske yoko oebike lelo na oke de anefa tisa karate, donc, na zwa letra blam te, na zwa suspension te, atako gangela bagangela, na anza mbete za kate, na kompena, mama wonenge za. Donc, na yaka avant, na yaka repetu avant, ceux qui voyagent na yaka avant, na rose zalate, na fandi na palen, po nga yi jino bas, na sala so gine nini, te. Tan wo sala plas mo boifu wo yeba, mo konzi ya iloko wana lingaka nini, toa lingaka nini te. Yami bale, edikasyon na zana ngo, ifu na mema ngo partu, wana mer kado, o ba para batike la biso. Donc, ba para batike la biso, éducation pour nga faire déjà kenda encore il faut na défendre et toujours pe mananga pe e kende tant na vivant donc il faut na zala kabu ba te bele peut-être ba mona djina za yuma lo baté ba to ba lo baté parfois ba za ba tout monde ba ya osala mama bien na suka ba oba lo ba lo baté o mona mama lo ba ki e salimité donc c'est ça yé ba lo bele biso na nini o yozo linga o démonter peut-être que ba tout ba mona ki Gino Bas oyo boyo kana sango ye na télévision parce que mbala le boso oloba 20 minutes na tombé du ciel oloba na ndulu baka adimi mbala le boso batiba yokayo Alain Tima nga na vi na kana principe moko na zala apresete ay baike ezala kana ta toujours oyo benganga pona leka awa tant que osa vivant donc ya kana jour kaka na oleka ozolanda wewe ouais. Biso to sala PCT donc na iba ke zaka na jour mon na oleka osawa na pona biso ba o ba leka pe ba ba frère na nga ba ba ndeko na nga donc yo ebi donc
na si prendre le logi non na si prendre yo mais oui au moni que na place na zalaki na sale fort na ye na kenda na ngaba matolo ba mna nga kuna la systématique na kati yango po talaka yo donc au moni ngai soki otai parcours na nga na ndenga mabete a générique na beta générique ya 7 jours de la semaine et simba makasi ti lelo ebeta ka soki otali formidable et simba ozola nanga bakata fumbwa nga pe na beta ngo kata fumbwa vraiment on comprend wa wa sikoyo na elo mo primis to beta kala. Donc, ça aussi, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a Uganda. Donc, il y a des gens qui ont été en train de se. Donc, instrument phare dans la basse. Ok. Donc, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se Congo. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des Bazinga luke to ana mutakobo ya sati to so la pena bien. Non non ya bobeta pena ya mwana moni Destiny of Africa production Alex Ntima yebisa master vraiment basunga vie ale kana télévision to na radio nationale kuna po confiance ezati avec les bureaux en place na lito de la mamba bureau mingité o basali déjà ya bien po na biso to comprendre donc que orchestre nan pe voyager et belene ba voyager boité ça fait longtemps. Ouais si Dibé TV. Si tu veux TV, na mon akaga, Gino Bas, Swentaibo, ça y a mon awenge yo ebi. Danze. Gino. Donc, mettons bon, ouais. Na vie. Souk. Gino, comme une. Souka, papa. Comme une souka émission, na biso, na si, osana batu, ba yambio, ba moto, no pese, papa nani. Et puis, qu'est-ce que les gens vont entendre à passage na yo, na tombe du ciel TV, quoi. Allez-y, non? Ouais, na pesi. Avant la bandana, ba mbote, le baran, ba fan, na biso, ba continue aux ala fidèle. Pour na biso, pour na président, na biso, pour l'orchestre, na biso, et ça, la biso bien, sans bango, tout ça, te. Mais pour na ba salam, na pesi, ba mbote, na maman, na joujou, keke. Zéli à la fraise. Na pesi, King Salem, Mauricio, motonanzame, l'homme de Ngolou, Mauricio, King Salem. Na pesi JBS maneke du media na niveau ya Canada na pesi Didier Inongi Thierry Inongi Nike Inongi na niveau ya Canada na pesi bango mbote sans oublier ya Willy Pansiem wa wabakula champion Jine Igwe Fadi Alino batutu balinga Gino Bas Gino yeyo champion Jine Igwe donc kobosa na teyo yebinde to solaki Alex Sima na Suki wana batutu balinga Gino Bas Oza awa na pesi bino bambote Niko Kai formaté de boss. Mm-hmm. En tout cas yeah. Merci beaucoup na sepel na passage na yo pesa ba musicien tout mbote ba master tout o bazana ba wifi ya bien place yo parce que bazana wifi ya bien o bazana ba wifi ya bien ba inongo ba catholique ba parfum d'hiver donc voilà quoi ba tout donc voilà quoi Gino merci beaucoup bonne soirée. Merci vraiment. Merci pareillement. Ouais. Ouais, Gitoko, bana wenge to la gina Gino Bas, donc voilà, Gino Bas, azala gina biso, et monsieur l'équipe bien, nasi bo sepeli, me gotika la bonté to osala be misso me kolo onyon son nasi lobby pe, et misso mwe ozala, lobby wana pe ozala po, et sa la moi vre. Na kata boutique boe, bote ka ba bloko ya danze, moni pena ba beroti, ba weston, ba coupe bele ya danze, awor, bon mélange à la forme onyon son. Vous avez une forme particulière au côté. Bon, d'abord, Bissot en a-t-il la boutique? Aux hommes, les a boutique, mais tous en a usine. Tous en a usine, nous fabriquons un nuance. Waouh! Il y a Bissot, mon compétition. Donc, à part aux autres cas, tout le monde a on a payé Bélé. Ok. Dans l'Italie, tous en a commandé dans l'Italie, dans la Norvège. Donc, tout le monde a bilo, on a placé Bélé. Mais Ming, la boutique, a tous
basé na Berloti Weston parce que ça passe pas tout été comme à trop ouais au travail même qualité même pièce à Berloti oui et ça 910 €. OK, 910 €. Fallait normal on a mon Oriana 910 €. Mais ce que soit na ti la boutique là au son on a pris assez bon donc ko ba osa la biso ils ont côté donc toujours ça la même qualité mais tout tient au prix assez. Vraiment. Donc est-ce que mutumo batunde est-ce que photo timbela parce que place au qui bim ça 910 €. Mm-hmm. Oui awa to pesa on a fond bon mais même qualité même qualité voilà ni de nous le même qualité au lieu de nous bimisa 900 € quelque part et puis mutu azo travailler ça ne qu'on a biso zawana et ça soutient tout c'est soutenir quoi. Les rois de la forêt, Mobali Assis de Jim Mampata, Toza Awana, Lumière, la lumière de Tirki, bien baptisé par Mampata, le général de Depanzo. Les rois de la forêt, Nazoya, Nenabaki, Banawenge, Kozonga Nangai Bouyeretou, nous avons les rois de la forêt, Mbalamoua, na Chicago, quoi, tout le monde, on a tout comme. Il y a ce moment où il y a des formes, oh, tant de rois de la forêt, les rois de la forêt, donc ça. À tirer la boutique parce qu'ils ont vraiment collection où ils ont gagné ces plans.